Amulai makasi. Omoni mokolo akenda kosala shooting oyo oyo ya nini oyo ya Nike oyo na DJ Sport, bazwaka ya kendaka nene ya nayebisa yo, bazokange bafoto molai eleki na moto akomi okange bafoto, akomi kogumbama, azoyeba te, atelema boye mabe, atelema boye mabe. Balobi na ye kaka oui, faut avanda parce que moto akokange foto azalaki mokuse. Nene ya bino boza kosala bato balolendo awa. Nene ya mwana elongi forme mabe. Nene ya mwana, tala nene ya, nene ya mwana elongi kwa zombi. Nene ya bana basi oyo boza kosala bato lolendo na nini, bana salite. Nene ya, tala, tala mwana na ngai ya mwasi, fillette na nga. Eza ndako na bango, obligé partout bafoto na bango eza. Biso nyonso ndako mba topolisa ndako na biso bafoto. Tala fillette na nga, tala la princesse Andria, mwana bofingaka awa. Kutu ye wana na uniforme na ye awa, ye wana na uniforme. Tala la princesse Andria, tala mwana kitoko. Bino ofingela nga bana na nga na soni. Oyo kutu eza bafoto. Sikoyo bomona bango boye mpo bosentir elengi ya bana. Bomonela nga bana boye, bosentir elengi ya bana. Bino bowana babana bino, eh? Nene, eloko yo oyebi kaka moyibi. Nene, eloko oyebi kaka moyibi na camarade no oyo kakebi makolo likolo combinaison makolo likolo 55 mètre, eh? Bana bozobota boya so bosimbi kofinga bana baninga, so bosimbi kofinga baninga. Yango bana babata mabe ka moto bazalaka kaka mpona kocritiquer bana baninga. Potake nga nde naza boye, Raisa mpini nga nde nabwakama boye, bana na nga kaka nde baza boye. Yaya te, soki mpenza kozala mpenza ko bakoni fuati ya mokili mobimba, balukeli biso kaka esika tosangani biso nyonso, batie sikoyo bana na biso baleka, bana na biso basala sikoyo défilé, bana na biso base défilé. Nayasi nene ya yo oya te. Nene ya yo otala kutu barando ozala yango na réseau te, moko oya te mpo koyoka soni. Nene ya wana kibuku ya mwana o o wana bubuli, eh? Nene ya wana mwana no aza bubuli o to aza kibuki ya mwana. Nene ya, nene ya wapi bana bino bofinga bana biso na soni, eh? Yo nene oza misu minene boye, tala mwana forme ndenge azali, eh? Yango mwana wana obota ye wapi? Yo mpo okenda kozwa mwana na, na mai, okenda kozwa mwana wana na bamaki, tozwila mwana wana wapi? Aboni buzoba bosaka na bato boye ko bana bino baofinga. Ndeko, sikoyo oloba yo fala ozelanga mpe nano ko tosentir mpe yakebi mwana auti classe. Eh, tala, bokieba, eh. Bokeba nene ya moyibi, libobo numero 56, likolo likolo ya sapatu 55. Tala mwasi makolo evuma, makolo mai mai, makolo ufuufu. Zoba kizengisien yo mpe manike, yo munoko munene manike pene aza boye, amulai makasi. Omoni mokolo akenda kosala shooting oyo oyo ya nini oyo ya Nike oyo na DJ Sport, bazwaka ya kendaka. Nene ya nayebisa yo, bazokange bafoto molai eleki na moto akomi okange bafoto, akomi kogumbama, azoyeba te, atelema boye mabe, atelema boye mabe. Balobi na ye kaka oui, faut avanda parce que moto akokange foto azalaki mokuse. Nene ya bino boza kosala bato balolendo awa. Nene ya mwana elongi forme mabe. Nene ya mwana, tala nene ya, nene ya mwana elongi kwa zombi. Nene ya bana basi oyo boza kosala bato lolendo na nini, bana salite. Nene ya, tala, tala mwana na ngai ya mwasi, fillette na nga. Eza ndako na bango, obligé partout bafoto na bango eza. Biso nyonso ndako mba topolisa ndako na biso bafoto. Tala fillette na nga, tala la princesse Andria, mwana bofingaka awa. Kutu ye wana na uniforme na ye awa, ye wana na uniforme. Tala la princesse Andria, tala mwana kitoko. Bino ofingela nga bana na nga na soni. Oyo kutu eza bafoto. Sikoyo bomona bango boye mpo bosentir elengi ya bana. Bomonela nga bana boye, bosentir elengi ya bana. Bino bowana babana bino, eh? Nene, eloko yo oyebi kaka moyibi. Nene, eloko oyebi kaka moyibi na camarade no oyo kakebi makolo likolo combinaison makolo likolo 55 mètre, eh? Bana bozobota boya so bosimbi kofinga bana baninga, so bosimbi kofinga baninga. Yango bana babata mabe ka moto bazalaka kaka mpona kocritiquer bana baninga. Potake nga nde naza boye, Raisa mpini nga nde nabwakama boye, bana na nga kaka nde baza boye. Yaya Te, soki mpenza ekozala mpenza ko bakronifuati ya mokili mobimba balukeli biso kaka esika tosangani biso nyonso, batie sikoyo bana na biso baleka, bana na biso basala sikoyo defile, bana na biso base defile. Nayasi nene ya yo oya te, nene ya yo otala kutu barando ozala nango na réseau sote moko oya te mpo koyoka soni. Nene wana kibuku ya mwana o o wana bubuli eh? Nene ya wana mwana na aza bubuli o to aza kibuki ya mwana. Nene ya nene ya wapi bana bino bofinga bana biso na soni eh? Yo nene oza misu minene boye, tala mwana forme ndenge azali eh? Yango mwana wana obota ye wapi? Yo mpo okenda kozwa mwana na, na mai, okenda kozwa mwana wana na bamaki, tozwila mwana wana wapi? Aboni buzoba bosaka na bato boye ko bana bino baofinga. Ndeko sikoyo oloba yo fala ozelanga mpe nalobi koto osentir mpe yakebi mwana auti classe. Eh, tala bokeba, eh. Bokeba nene ya moyibi libobo numero 56 likolo likolo ya sapatu 55. Tala mwasi makolo evuma, makolo mai mai, makolo ufuufu, zoba kizengisien. Yo mpe manike, yo munoko munene manike mpe ndenge aza boye amulai makasi. Omoni mokolo akenda kosala shooting oyo oyo ya nini oyo ya Nike oyo na DJ Sport, bazwaka ya kendaka. Nene ya nayebisa bazokange bafoto molai eleki na moto akomi okange bafoto, akomi kogumbama, azoyeba te atelema boye mabe, atelema boye mabe. Balobi na ye kaka wi fo avanda parce que moto akokange foto azalaki mokuse. Nene ya bino oza kosala bato balolendo awa. Nene ya mwana elongi forme mabe. Nene ya mwana, tala nene ya nene ya mwana elongi lokola zombi. Nene ya bana basi oyo boza kosala bato lolendo na nini, bana salite. Nene ya tala, tala mwana na ngai ya mwasi, fillette na nga. Eza ndako na bango obligé partout bafoto na bango eza. Biso nyonso ndako mba topolisa ndako na biso bafoto. Tala fillette na nga, tala la princesse Andria, mwana bofingaka awa kutu ye wana na uniforme na ye awa, ye wana na uniforme. Tala la princesse Andria, tala mwana kitoko. Bino ofingela yanga bana nga na soni oyo kutu eza bafoto. Sikoyo bomona bango boye mpo bosentir elengi ya bana, bomonela nga bana boye, bosentir elengi ya bana. Bino bowana babana bino eh? Nene eloko yo oyebi kaka moyibi. Nene eloko oyebi kaka moyibi na camarade no oyo kakebi makolo likolo combinaison makolo likolo 55 mètre eh? Bana bozobota boya so bosimbi kofinga bana baninga, so bosimbi kofinga baninga yango bana babata mabe ka moto bazalaka kaka mpona kokritike bana baninga. Potake nga nde naza boye, Raisa mpe nga nde nabwakama boye, bana na nga kaka nde baza boye. Yaya te, soki mpenza ekozala mpenza ko bakronifuati ya mokili mobimba balukeli biso kaka esika tosangani biso nyonso, batie sikoyo bana na biso baleka, bana na biso basala sikoyo defile, bana na biso base defile. Nayasi nene ya yo oya te, nene ya yo otala kutu barando ozala nango na réseau sote moko oya te mpo koyoka soni. Nene ya wana kibuku ya mwana o o wana bubuli eh? Nene ya wana mwana na aza bubuli o to aza kibuki ya mwana. Nene ya nene ya wapi bana bino bofinga bana biso na soni eh? Yo nene oza misu minene boye, tala mwana forme ndenge azali eh? Yango mwana wana obota ye wapi? Yo mpo okenda kozwa mwana na, na mai, okenda kozwa mwana wana na bamaki, tozwila mwana wana wapi? Aboni buzoba bosaka na bato boye ko bana bino baofinga. Ndeko sikoyo oloba yo fala ozelanga mpe nalobi koto osentir mpe yakebi mwana auti classe. Eh, tala bokeba, eh. Bokeba nene ya moyibi libobo numero 56 likolo likolo ya sapatu 55. Tala mwasi makolo evuma, makolo mai mai, makolo ufuufu, zoba kizengisien. Yo mpe manike, yo munoko munene manike mpe ndenge aza boye amulai makasi. Omoni mokolo akenda kosala shooting oyo oyo ya nini oyo ya Nike oyo na DJ Sport, bazwaka ya kendaka. Nene ya nayebisa bazokange bafoto molai eleki na moto akomi okange bafoto, akomi kogumbama, Azoyeba te, atelema boye mabe, atelema boye mabe. Balobi na ye kaka oui, faut avanda parce que moto akokangi foto azalaki mokuse. Nene ya. Bino boza kosala bato balolendo awa. Nene ya mwana elongi forme mabe nene ya. Mwana tala nene ya. Nene ya mwana elongi lokola zombi. Eh nene ya. Bana basi oyo boza kosala bato lolendo na nini? Bana salite. Nene ya. Tala, tala mwana na ngai ya mwasi fiete na ngai. Eza ndako na bango oblige partout ba photo na bango eza. Biso nyonso ndako mba topolisa ndako na biso ba photo. Tala fiete na ngai. Tala la princesse Andrea. Mwana bofingaka awa kutu ye wana na uniforme na ye. Awa ye wana na uniforme. Tala la princesse Andrea. Tala mwana kitoko. Bino bofingela nga bana nga na soni. Oyo kutu eza ba photo. Sikoyo bomona bango boye mpo bosentir elengi ya bana. Bomonela nga bana boye, bosentir elengi ya bana. Bino bowana ba bana bino. Eh? Nene eloko yo oyebi kaka moyibi. Nene eloko oyebi kaka moyibi na camarade no oyo kakebi makolo likolo combinaison makolo likolo 55 mètre. Eh? Bana bozobota boya so bosimbi kofinga bana baninga so bosimbi kofinga baninga yango bana babata mabe ka moto bazalaka kaka mpona kokritike bana baninga potake nga nde naza boye raisa mpe nga nde nabwakama boye bana na nga kaka nde baza boye yaya te soki mpenza ekozala mpenza ko bakonifwati ya mokili mobimba balukeli biso kaka esika tosangani biso nyonso batie sikoyo bana na biso baleka bana na biso basala sikoyo defile bana na biso base defile nayasi nene ya yo oya te nene ya yo otala kutu barando ozala yango na reseau te moko oya te mpo koyoka soni nene wana kibuku ya mwana o o wana bubuli eh? Nene ya wana mwana na aza bubuli o to aza kibuki ya mwana nene ya nene ya wapi bana bino bofinga bana biso na soni eh? Yo nene oza misu minene botala mwana forme ndenge azali eh? Yango mwana wana obota ye wapi? Yo mpo okenda kozwa mwana na, na mai, okenda kozwa mwana wana na bamaki, tozwila mwana wana wapi? Aboni buzoba bosaka na bato. Eyinda kaka omoni nga nasala na tala nga nabanga ba page te mpo nga mono na na page ya monene de 1 de 2 respect fo ezala réciproque so oyebi koza koza omoni babenga yango nini so oza motu esala bien te ngai naza motu esala bien te koleko mpo bozwaka baluxe moko boye so babi bino bobimisa bana na bino bakokana mwana na abota nde mwana kizengi boye mwana monene boye nga mwa mama nde nayaki buki bolinga mwana na nga azala ni miyoto aza miyoto ndeni un mois vous devez vous calmer hein? Un mois vous devez vous calmer bokomisa bato te bokomisa bato nyonso te ba mal éduqué te lokola bino bokomisa bato nyonso te ba mal éduqué lokola bino azala kizengi azala koka azala baba azala nyonso bolobaka na yanga napesi bino te mpe moko namoni eh, azobengana mwana ne mpo azoyoka ye soni yo john yo kende yo na bloke okende azobengana mwana na ye na nsima na ye mpo azoyoka mwana ne soni bwa maboma boza maboma ntina yokaka pa mwana nga soni mpenza natie boye mpo loboko esanga mpasi kanga ye bakilo ebele ya biloko ntina yokaka mwana nga soni ntina yokaka mwana nga soni bwa maboma na bino nga na bota ntango boloba na bino nalinga nanga koréagir te parce que namityaka na place ya bato baboti bana baproblème so nga na ye na bando défendre mwana na nga peut-être bato mosusu ekolese bango yango nakipa bino te ebosilama einda moso motunu esalaka bien te mpo naza na capture na yo mpo namonaki yo so motunu esalaka bien te eh? Kozala page soki mpe page faux soki faux page anonyme donc ata na eloko yo osala nga te mpo nga mono page namonanaka boye me naza problématique. So boza ba mal éduqué, bozalaka na ba facilité ya kofinga bana bato. En tout cas, bo éviter nga. Bo éviter nga. Bomona nga te depuis na na réseaux sociaux awa nafinga mwana mutu to nasala mwana mutu moko, bo éviter nga mpenza. Bo éviter nga. Mwana nga aza monene 100 kilo, 200 kilo ya bino ndeti nini na kati yo? Est-ce bana nyonso ya mokili fo bazala bamikie, bazala baskini? Eh? Bana nyonso na mokili fo bazala baskini? Oyo aza mwana mokie, linga mwana ndenge azaleli. Nga mwana nga no natiaka ye no partout, naza kotia meme ba Facebook, meme na ba TikTok. Papa na ye nde moto boliko ya kofingafinga bana ndenge koma na réseaux sociaux. A nde papa na ye bisanga kotia mwana nga te, nde natiaka ye susu te. Nayokela nga mpa nayokela mwana soni. Me nga moto nyonso amonanga, amonanga natambola na mwana nga depuis nabota, natambolaka na mwana nga partout. Ese nga nakoyokela mwana soni? Botali bana ngo oyokela soni, botali pa bana ngo oyokela soni ti bozwi Stefano botie na kati.